Mbote na bino bakana ya migo na ye lisusu na bitando na bino. Bon week-end na bino esika oyo epesameli bino ya bino Huguette mwana Vero Kina ma Yvonne na ye na tosolola soni tomesana bobomesano. Bandeko natali nasalaki kutu émission moko nazotindela bino sikoyo. Nasalaki kutu émission mpo na koconseiller petite sœur Barcelone oyo ya théâtre Naomi Barcelone ndenge aza kolakisa bamikanda eya mikanda moko deja ya mabe, mikanda ya faux doublette mpo moto asalaka 5 ans na Europe te bakopesa nationalité te, déjà faux masolo nakotindela bino yango kaka. Mais naye komona sikoyo Kofi asali émission epa sango mpo alobaka ye aya na plus de 200 personnes na musique na ye. C'est faux. Kofi lobo oya na bangulu, mais oya na orchestre na yo te na 50 personnes, osombeli bango babillet, opesi bango mikanda ya 5 ans. Kofi oza ndoki. Kofi mbanda no eza Fally te. Fally aza mwana oyo kobota. Kofi oza mwana 56, Fally aza mwana ya 77, si je me trompe pas, 77 à 76. Okobota Fally mpo mwana ya 20 ans okobota ye polere wana mosusu. Fally abotamaki, yo oza 50, soki otie 60, donc ozalaki déjà na ba 20 ans, 21 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans, okobota Fally. Aza mwana na yo. Fally aza lokola baAristote et puis aza mwana oyo ya miziki, aza ennemi na yo te. Kofi, so okanzaki na mokili yo nde moto osilisi mpifo ya bato nyonso ya musicien congolais, okosi. Mpo ezakoloba ozali komibenga moto ya mbongo, riche, okosi yaya. Yo moto okosisa vision ya Nzambe te yaya. Oza motema mabe kaka ndenge oza motema na baenfant biologique na yo, ndenge oza motema na bana no ya miziki. Soki yo ozalaki na pesa Papa Wemba, mais tolingo tozalaki Papa Wemba azosepela oyo mpe ya sonam, mpo mwana oyo ye awuti na orchestre na ye nde aza kofu, aza na succès na mbongo. Mais Kofi, likundu na yo na Fally te. Oyo Fally asala, Kofi osali yango te. Obeta ya solo, olobi obeta, batunaki yo na émission mosusu, balobi na yo osala déjà, ozwa déjà badisque d'or. Olobi nasala musique d'or. Musique d'or ezalaka te. Musique ya kitoko ezali, mais musique d'or eza te. Kofi, ngala azalaki mpe fan na yo. Bana oyo bayebi nga, baleki bayebi nga te. Nga monaki mpe na mwana moke po lelo yo ozosala basuccès. Nga nayaki na ba 16 ans, 17 ans lera bangobila. Nga nayaki mwana moke, nayaki kuna ba 14 ans, 15 ans lera ngobila. Nayaki jeune, mwana moke. Doleki tozoyemba banzembo na yo, tozokoma ngo na bacahier de plaisir à l'école lera bangobila wana ba 88, 87, 85, babiloko ya bongo. Nabandaki kolinga yo, mais Kofi na adora yo te. Eza na banzembo lelo ngai nabetaka ya Lwambo, mais nabetaka banzembo no Kofi te. Eza na banzembo mosoki elengi nango, mais oza fan nango te. Nabetaka banzembo ya Redi ti lelo. Banzembo bato balandaka misiki na ngai bayebi nabetaka banzembo Emeneya, mais Kofi mpena nabetako mingi te. Mais nayaki kolinga banzembo no, nayaki fan na yo, mais teke oza komimona okoma lokola Nzambe ya Kongo, ozali kose tromper. Tokondima bamélodie na yo, tozobina, mais tato banzembo Emeneya, banzembo ya Redi, banzembo ya Franco, so nazoka yango lelo. Nayaki mwana moke, mais eza nanga nostalgie, nayokaka yango ti lelo. Nazo nde mpe bapapa Niko même o papa biso azotia na ndako, nazoyoka yango ti lelo. Kofi, so okanisaki nde ozoka kisi, yo okanisaki yo nde moto kodominer Congo, bamisi ya Congo, okosi. Fally asukisi yo mpe Fally aza na mbongo koleka yo. Fally aye ezoyemba sikoyo koleka yo, azobeta banzembo mpe oyo le mosusu eleka mpe banzembo oyo obeta. Soki même tobosanaka mikila na nge efungwami likolo ya Kofi, soki même tobosanaka te bato balekaka biso na ebandeli mpo na honneur, tokoloba na ozalaki papa, ozalaki obeta mpe kitoko nde tokumisa bapapa Lwambo, tokumisa bapapa Tabu Ley, baemene ya baviva kombele. Tokumisa yo, yo na Fally likambo nini yaya? Yo komi déjà kala te, ozoke 70 ans. Fally kutu na akokisa ata 50 ans te, aza na avenir liboso na ye. Mbanda na wana Fally ozalaki motema mabe. Naza désolé. Fally soki abetaka ata na Wenge ezala bien. Malheureusement ke abetaka epa na yo, o motema mabe yo Kofi. Yo tika kozwa ngulu ya mbongo oyo nayoki okumba bato gratuit nde Fally azokumba yo. Oya na bamusicien mpo bakotela yo mbongo. À part bamusicien, yo yaka na bangulu. Papa Wemba akɔta poloko mpo na bangulu. Bamusicien bakoya na bangulu. Musicien liboso na bato gratuit, sa ngulu, sa mosala, sa eloko moko te, eza Fally. Oya motema mabe. Wera kutu na kokumisa ye mpo ayatala ba journaliste. Yo oza motema mabe. Yo ndenge ozali wana ndenge oyo ba, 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 oyo ba, ba vieux mingi basala ya miziki kofila mosusu yo osala yango te oza likaku yo. Tika Fally opesa bato mokanda te mutu oye na mutu na mosala na ye atikali abwaki ngunda azwi mokanda na ngunda mutu moko apesa musicien mokanda 5 ans aza te le seul mutu apesi mutu mikanda 5 ans Fally. Et puis na mokanda 5 ans mwana ne azobotama ti 5 ezosila comme déjà na mokanda na ye. Ozomona yo te okosi bino bowana bangulu Fally aya na ngulu ata moko te. Fally ayaka na ba musicien na ye bi ba camarade na ye atiki bango aye afuti billet apesi bango visa baye mbala liboso Fally apesa pe na mikanda yango oyo po mokanda aseki ye deja mokanda ti Koffi tika motema mabe na mwana batu oyoki boni boye motema ntoki boye yo okanisaki na ozwaka kisi na yo okanisaka na Congo moto akoleka azali te ata Fally aza wana na un jour mpe Fally mpe akozwa bato mosusu bakoleka mpe Fally bakozala bakozala miza mpe na bato mosusu bakoleka bakoleka mpe Fally bakozalaka. Mais pour le moment Fally aleki yo, aleki musicien nyonso ya Congo na oyo azosala niveau international. Ce n'est pas que aleki bato na koyemba, aleki bato na kobina te, mais niveau ya oyo atomboli Congo ekomi partout, c'est Fally Ipupa milieu musique. Tanto mpe oyo akoya na nsima akosala su koleka Fally azosala yaka lokumu ya Congo. Koffi tika likundu papa Periki. Tika likundu na bana baninga. Tika likundu tata oyo akoko oyo. Boni motema mabe boye. Moto ya motema mabe meme na bana bota okomisaka naza mbongo na millionnaire mais bana no bao crever. Aristote azotelengana na balabala. Bana no bazokemba. Lelo okomi kolanda minu mpo omoni ke nani Didi Son abwakisi yo papa mabe. Owangana bana combien? Ozwi otie songi songi Fally na bana na ye na mwasi na ye ex na ye ya kala oyo apesa ye mokanda. Bakabwana me yo ye na songi songi. Fally aza nanu jeune akobota na kosopa nani akobota ata 10 hein. Bana nde ba perdre Fally ako perdre eloko moko te po Fally a déjà millionnaire. Eza na yo Koffi bana combien obo bana bo wana elongi na yo ti. Na misapi na yo ti obongwana owangana ba, ba combien de basi yo owangana bana na balabala. Fally awangana bolakisa nga bana oyo ba, ba, ba oyo Fally awangana na balabala. À part songi songi ozo tia na bana Niki. Tata mabe yo soki otiki Fally te tokotelemela yo bikonononoso ndoki na Fally te yo oya na bato na ngulu te oya na bato bangulu mpo ozwa mbongo oya na bamusicien bakotela mbongo epuis opesa bango eloko ya malonga te ndoki na bamituka no opesaka ya mabe wana epola wana oyo Fally azosala musicien moko asala yango na Congo te. Ngai naza mwana musicien, ba papa na ngai mpe musicien ba OK Jazz ba Afriza bazali baloba soki nakosi. Ba musicien Fally baza bien et puis Fally aza kopesa bango ba passeport. Yo moto olalaka na bana ba chanteuse na yo, Fally azozwa ba danseuse na ye lokola bana, mais yo ba danseuse na bakoma basi na yo. Ndoki meka na Fally okomona diabulu.